Kolona bolingo, kolona ngolwe. Kolona bolingo, kolona mawa. Kolona bolingo, kolona ngolwe. Kolona bolingo, kolona mawa. Mosika na uti, pene na kokomae. Kotambola na kotambola, Yesu nde mosunye. Mosika na uti, pene na kokende. Kotambola na kotambola, Yesu nde mosunye. Kolona bolingo, kolona ngolwe. Kolona bolingo, kolona mawa. Molili makasi pene na kokomae. Mabakuna nzela, Yesu nde monzoto nanga. Mosika na uti, pene na kokomae. Mabakuna nzela, Yesu nde monzoto nanga. Kolona bolingo, kolona ngolwe. Kolona bolingo, kolona mawa. Touti na Yesu musika. Boba yebi pasteur de Dieu donné. Touti na Yesu na bamangengenge. Touti na Yesu na baluzila. Touti na Yesu na basekomafu na badara. Ngomba nini moni Dieu donné te. Totamboli na bazamba nyoso na nzela kimwenza na ba Israël. Totamboli kuna na sita ba prière ya louange ya ngalasi kuna na nzela ya rai pona kokende mboko kote trensuka kana bosane bakoma mboka pona koluka nzambo oyo. Toutina mosika na uti pene na kokomae. Okokuta na mabakuna nzela, Yesu nde monzoto nanga. Jésus-Christ est mon étoile brillante du matin. Il est la lumière du monde. Jésus-Christ est Mwinda, pardon, Bolimbisa. Jésus-Christ est la lumière du monde. Babi, Yesu nde monzoto nanga. Il est la lumière. L'étoile qui brille le matin a brillaka. Et si comme les autres kota na nzela vina yo pote ba zipa vino apparaître te bazo mariage na ba zipango bazo réussite succès élévation na ba zipango bazo promotion grade na yo ba zipa yango bazo ko bota no ba zipango. Jésus-Christ est la lumière du monde. Tanga yaka ngelisaka ténèbres ezalaka musika ekimaka musika ndozo mona na bani Israël na ngambo ya Israël pour les lumières na ngambo ya Égyptien mulili ekoti ke tango nyonso na ngambo banguna efonza ba frapper bango d'aveuglement ténèbres kota na ngambo na bango bozo s'abonner te bana na ngai na bisa bino bo partager ba lien et kozala bien makasi bo partager oyoki message oyo benga pende kwa na Congo Brazza benga ndeko za na Angola benga ndeko za na Côte d'Ivoire benga ndeko za na Corée du Nord, Corée du Sud, benga ndeko za na Chine na Turquie, benga ndeko za na Koweït, benga ndeko za na Europe na Zina Océanie na Amérique, lo bato landa na pasteur Dieu donné. Bo s'abonner, place ozo mona ba komi s'abonner. Monsieur za na rouge, monsieur za na noir. Au fini ka wana cliquer. Na PC ingénieur Rigen se ko za na bana na mama bote na za na bino enquête Rigen ingénieur Rigen et sika bozana bana. Ma prière est que Nzamba a soutenu binobo comme na destination. Nazo pambola bana nanga nyonso junior santé be famille santé be nyonso le DJMO Sanguni nazo pambola Tarsise nazo pambola Lolo Yenga Doma nazo pambola bana nanga nyonso bazana Angola bazana Europe nazo pambola Lisette place ozana Turquie nazo pambola mama nièce na bana nyonso bazakuna ba Emeraude nazo pambola papa na biso papa Jean ozana mama Agnès Kuna nazo pambola Lorraine na Afrique du Sud ma petite sœur propre nazo pambola mwana nangai Rosine Mulenge famille Mulenge nyonso famille mwanawa na pamboli grande sœur nanga Fideline Mulenge petite sœur Sylvie Mulenge Marlène Mulenge Apo Mulenge Exaucé Mulenge Edi Mulenge et famille santé beba Mwambele Gisèle Ginor ta Francis Blave Sarah et bana nyonso ya Kasavu banatan bana nyonso baza na ba pays étranger bo s'abonner et bokozala de cité bokozala de cité bo s'abonner bo partager ko kanga message opona yo mokote et bela bato bazomona loboko nzambe na musika na lingi kaka yo moko ozala bénéficiaire te Mireille Masengu na kati ya Canada nzamba pambola yo et mama na ngai ya mutema
Maman Jackie na États-Unis nzamba pambola bino et na bosani te Maman Tabita wasimbi aseka sans fil Dorcas nzamba pambola bino na base nombo bimba prophétesse Caro et nazo pambola Maman Tara Maman Mimi Maman Mimi na biso ya limité na pamboli vraiment toutes mes enfants de l'église. Ma prière de chaque jour, je passe la nuit dans des forêts, je passe la nuit dans l'église, mes sacrifices, c'est que bana Dieu donné sur bazolandanga na YouTube, bazolandanga na Facebook, on a zana bona quatre églises bo pambwama. Au contraire que pambwama na bino Mireille Masengo, et ça pour l'intérêt de l'église, l'intérêt de moi Dieu donné, na kozanga bobi ke papa za semoul et yoyo bonkogne famille bonkogne nyoso na Petro Congo na Poto na Paris na Belgique. Et nzambe o Dieu donazo salela apambola na pamboli bana nyoso ya sans fil na pamboli bana battoir bana Petro Congo na pamboli bana ndanu na pamboli bana ya Belgique na pamboli bana ya des bonhommes nyoso salongo des bonhommes à crevettes et na pamboli toute la ville de Kinshasa et c'est capacité de plus de 43 pardon plus de 143 84 84 31 161 numéro na ngangwana boze belé. Et lelo nazoloba likambu diable a changé ba donné makambo na ngaote yangote nazali likambu qui est derrière ta souffrance peut sous thème eza femme démon homme démon mais ceux qui nazoloba likambu yo parce que nazokuta na bakawana régulièrement et nazo comprendre que eza la base ya souffrance ya bato ebele oyo bazana ba problème sérieux ba problème à concevoir ba faiblesse sexuelle et bato ba comme na ba problème ba hémorroïde mu Congo pasi ba ventre pasi et ba comme na ba myome ba comme na ba stérilité et ozomona muto abana ko émerger zo kola bien étoile na ye mais comme na moment moko comme le kola balle sili mo pepe le kola le kapé mais sili mo pepe ozomona vie ya muto bazomaka oyo ya Jean ya Jean beba boye oya papi mtakoma na via pasi boye o ser Niclette oya pichuna nini okutana na nani nazotanga muke 1 roi 3 eza penza lisolo yango te mais na lakisa bino ke okutana na nani na vie 1 roi 3 tobandi na 16e verset. Alors des femmes prostituées virent chez les rois et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit: Pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurons dans la même maison. Et je suis accouché près d'elle dans la maison. 3 jours après, cette femme est aussi couchée. Nous habitons ensemble. Aucune étrangère n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils et à mes côtés, tandis que ta servante dormait. Elle a couché dans son sein et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Lisolo na boye biango malamu. Balobi ke batumi bale esika ba utanga na woto ebite bakutani oya elenga eleye elatiye elatinga elambi bango elambi oyo ele oyo oya lambi opale nde basangisa na même kolata bazolata ba pantalon ba kola moko ermso bazolata ba soutien moko parce que bazala que le genre de même taille. Okutana na nani nzoka nde moko azala femme démon muninga monike na zana muninga malgré vie na bango bondumba banda ko sala baki ko zora mwanda kuna bango babito vanda biso mibale oleto futa me botel soto kutana mobali to mamie awo bazoka bazemi te bazemi les deux associés les deux membres bakutana basangisa makambo basangisa mbongo kulia basangisa chambre basangisa mbeto moko aboti après 3 jours mususu pa aboti moko lokola zeka mwa munene azui alaleli bébé na ye pardon ndeko moko aboti lundi ndeko ne moko amwasa aboti lundi le mercredi muninga ne musu aboti les deux prostituées ba boti bana ba bébé mibale
moko na kati ya bakuita pongi afini mwana kufi na katikati ya buto alamuki achange ye mwana azwi mwana na kokufa atie na tolo muninga azwi mwana oyo aza na bomoi atie na tolo na ye nana chanja yo vie lelo zokutana ba problème ebele nakuta na ser moko lelo pe nazokutana bakawana yango na bike na salela yango mission peut-être zaka oyo zokutana nango lelo banda ko emerger zokola bien fille mayele aspect belle détail belle de figure ozokota na quartier bato bazobake yeyo obanda kokola malamu belle détail belle de figure opportunité bato minene bazolanda yo bakopa minene ozosala ozosimba bambongo ozomata ozosala ba maison sero yo frère yo mokutana na nani a déstabiliser vie na yo atie vino na retard mwasi nano bima na ye mwasi obimaki no yebaki ne tadam na ete homme démon omoni kaka aspect physique ye yo obimi na mwana mwasi oyo tala ndenga sisa vino atikala na vina yo abenda o ba chance oyebaki etadam na ete. Elle était une sorcière. Elle était une occultiste. Il était un occultiste. Il était un sorcier. Lelo sisa yo esengonyoso. Lelo peut-être bokabwana na ye. Na kote na kawana. Sero nazo parvenir ko yebsanga lelo na église nini ke. Sinon oyeba ndenge nini na bima na bango pe belé na oyeba ndenge ke yende abenda vinanga. Tozo sambela pone tozo mona présence a mobali. Et serwana message zobima yeka bobato bandi ko détailler message prophétique tozo mona yo rata ba voyage tozo mona raté ba opportunité tozo mona ba mariage échoué a Jésus kenango yo mama tant tozo tuna nzambe pona nini sero yo na ba opportunité zozanga tozo mona mobali pembe na ye et mobali na nzamba zo la que c'est un occultiste et mwana mwasa zo ndima ke oui comme si oyokaka ba ventre passi ndenge zabo esengana ndenge zabo abotola akenda bo se séparer na nzoto mais spirituellement yeyo et ndenge zo kimisela sero na opportunité libala nini sero na kutana ngote mobala sali nyonso mais ndenge mobala zo limwa ya zo comprendre ndenge mobala zo décevoir ya comprendre nzoka nde akutana no cultiste na bonzoto bo ba se séparer na ye mais spirituellement atambola kana ye. Dieu donné nzamba pesinga ministère ya combat spirituel et délivrance de délivrance. Ce qu'on a ministère à dire donner délivrance de délivrance. Oyo kande milimo ezo ganga ke ngande na komplika vie na ye, ngande na bloka ko bota na ye, ngande na boto la vie na ye, ngande na comme c'est pauvre. Voilà. Tango zona distraction, tango zona kata ba ambiance ta ba kwiti ko mela. Tango zola la sans prière, tango zo négliger makamwa nzambe, tango zo kota na ba ambiance obike na za fatigué musana na osala ki makasi tango prier zate, mais na monde éternel balembaka te, na monde éternel bezana bato bazo travailler jour et nuit, comment bako déstabiliser vie na yo. Mwana mwasi banda ko lia na ye bazo mela na ye, mais zokande homme démon na kati ne sema sabu nzambe zate. Tango bake pa roi Salomon ke akata likambo yo. Mwana mwasi oyo alobike o aza mwana nanga o alobike aza mwana nanga o alobi sangwane comme pas Salomon roi Salomon abike boya na kata likambo. Qu'est-ce qui ne va pas? Maman alobike o mwana nanga o pa alobi mwana nanga bi bonazo kata e divisé par deux bozo so mwana bo moite bozo zo mwana oyo ondambo mwasi o mukolo mwana tazo bobo kata ye toka bola ye mwana mwasi mutema mabe homme démon amona makila ya bébé ya bato boye kotanga nde place azazo sepela mama ezana bato muso batangisaka makila bato ozolia ozomelane mena butu criminel munene nde sheri na yo olingaka nde ser yo olingaka azokende koteka ba organi ya nzoto ya mutu nde ser bakop bazosala ozomona ka azotonga ba immeuble bandaku nazaka na sheri na ngaza na bajipe nazala sheri na ngala na bambongo kop ni na salaka koboma butu kotangisa makila bato ko pasola mutu boye balobiki bato bazo pasola organe mutu moyeba boma yebo ezate fo ba kata zotala bazo kata mutu bazo za organe po bazo ba million mbonga bam semas nini tala bana satana nde mobali okutana na nde mwasi okutana na ye pe place bazo sala makambo na basi pe baza ozo mona muta zo zwa mwana aboti mwana ndimiki asala 9 mois après ko zo 9 mois azo zwa mwana zo kate ndamda bazo linge na sachet ndake ko boka na terrasse nde mwasi ozo ba ko zo ngo bala tuna kanzambe faut chercher la volonté de Dieu mobali ozana wana sala ba crime minene na sala repentance te nde lelo ozo ba kena zu fiancé ba guna ngana lingaka so fo mona fo mona ba beauté na ba taille fo mona na ba teinture eza kata mutu
moninga otanga azolanda moninga na mbeto ayebaki aza femme du sang amonaka makila bato mpo na ye makila eloko pamba ayebaki te tala ye kochange mwana azwi mwana oyo akokufa akomisi ye mwana na ye azwi mwana ne akokufa apesi moninga nana change ovi ozotraverse eza vi na yo te me nazoyebisa moto moko mwana oyo Moïse femme israelite moto abotaki mwana Israel aki kotiolise na mai abike lokola bazoboma bana mike nali komona liwa mwana na nga te akei mwana Farao amoni ye abimisi abobimelanga mwana wana atuni na kati ya libongo eske bokozwila ngai te moto akobokola nga mwana oyo nzoka nde babima mwana moko atelemi abi na yebi mama moko ya malamu akobokola ye mama yango nani kaka mama Moïse mwana oyo abungisaki atiolaki azongeli kaka mama Moïse ye moko aye kobokola mwa nde akomaki lokola moto ya mosala me nzoka nde moto ya mosala te nzoka nde mama Moïse ye wana nazoyebisa moto moko azolanda nga partout dans le monde ke oyo bumoni lokolo bungisi tare eza te lokolo ekokwena makola yesu lokolo ozolanda pasteur de donné bikama officiel télévision lokolo ozolanda ngai obungisi nanu te peut-être ozomona ke vi na ngai comme na retard na kobala libala eza te mbongo eza te stabilité eza te na voyage te makambo na ngai bavoyage nyonso ezobeba recette succès eza te nazobota te mbongo eza te mosala nazofuta ndako na pasi nazolia nazomela nazolatisa na pasi nazobokola nazotangisa na pasi me bacondition ya vie bacondition ya kolia mais la passé, mais nous avons un Dieu puissant, Jésus-Christ a restauré Kabatou. Na jolé azolo bake je remplacerai les années qu'on dévorait, les sauterait, les gazans, les azis, les jaleks. Abina ko remplacer les années perdues. Na zoib sa mutu moka zola nangai. Ane oyo mungu nano a baby si vina yo. Ache vino na retard. O bali na ozo ko libala nano simbite. Musala nano simbite. Mbongo nano simbite. Nzamba récupération. Azo récupérer yo. Azo koti na badroit na yo. Nazo biso ka azo koti so na badroit na yo. Ko désespérité. Ko désespérité. Nzambo Dieu donné azo fale la. Apambolo ko désespérité. Nana chanja o vie. Lelo zo ka ba ventre pas zo kanete lo ko balcon na libomo. Lelo zo concevoir te. Pour la nini atikela yo miom wana ozo gisu ya 7 kg, ya 9 kg. Oza mutakoza la miom te. Nde bato wana occultiste soko bimine akotikelo semasa mabe a contrôle kayo yaza na Belgique yoza na Kinshasa yoza na Belgique yaza na Kinshasa yoza na Côte d'Ivoire yaza na Benin mazo contrôler vie na yo obima na nani otikala na nani lelo comme na faiblesse sexuelle obima na sorcière yeba ete lelo serment ozo bisanga bi papa cette fois-ci nazo mona ka mobali na nga moko avant na sala mariage ndeto vivaka na mingi mais nazo lala nazo mona ye nakomona ye na ndenge moko ya babolingo na biso akala natuni ye est-ce que okoye ba état d'âme na bi oui na bana ko mona na mikanda ba livre na sur la tango ngo fait pesa ka vertige mais ne bi ke ba livre ya azaki occultiste mais na sanga ki nzambe na baki ke suki na bali na bala moto akisite mais nzambe ko sala pe ke to se séparer na ye le na zana bala na ngana mwasi bala misato mais nazomona na bandoto nanga et le temps on nazomona na bandoto nanga na komo moni liso na bandoto nanga na moni après 2 jours à l'oki page nanga Facebook akomo komela nga mais nazomona lisusu akomo manga na esprit azolakisa ngai azolakisa nga nazokende na ba séjour de mort na bikoto to kende za séjour de mort abandi komona ba mikwa bato bakufa tu vois pona nini aboyana akota libala mais lokola bimaka na occultiste semence occultiste na za na nzoto na ye donc c'est que na moment nyonso akozala na besoin ya seroyo akokoucher na ye spirituellement auto benga phénomène mari de nuit femme de nuit azaka ka mobali na yo azaka ka mwasi na yo parce que oyebaka état d'âme nete ozolo bozo kosela bato makambo kenda nango nazomona femme de nuit oyo mari de nuit te est-ce que contrôle obima na nani na vie na yo lelo mema ba memela ka ba esprit wana memela ka bato ba stérilité esprit na tchaka bato ba mion bato bola kyo mema ba pasola kyo mion maliboso mais deuxième mion mezo tawapi qui est derrière ta souffrance ta benganga situation na zobisa oke benganga eza message na kwa côté ate mais na semaine moko na kuta na makambo misato na kuta na ngo 3 fois nazo sala délivrance nazo benga l'esprit nazo mona mutu moko zolo balakata nzoto mutu kenga Paul yo Paul nani abituna ye moko yebi Paul wana esprit zolo balakata nzoto ser azo bananga Dieu donné pasteur que na tout na ser na biso wana Paul azanani na kati na délivrance na be koyeba Paul moko boye aza chauffeur tout abi oui naza Paul mais ser autres zo banaza marié
abi oui na yebi Paul na bi sanga na nganga nzambe yo na relation na Paul parce que Paul azolo bana nzoto no awa papa limbisa ngai talaka vinde ezala na zaki na incompréhension na mobali na ngai ndela ba découragement na mona kuta na vraiment au film garçon moko boye a déranger na zaki na sedaki nzoka nde garçon yo ba chauffeur ba Congo baza bana ba kisi ya makasi ya bisenga ke papa pousa ka remorque nzoka nde il faut azwa basi azwa soka azwi mwasi na yo azwi na étoile na yo soka azwi mwasi na yo asali na étoile mobali na yo tala ndenge basi bozo faire souffrir mibali bima na vie impudicité bima na vie ya prostitution bima na vie infidélité na kati ya mariage même atoza marié te ozo bima na nani lelo vie na yo omona kiango esengo ke mibali ya mbongo balandaka nga omona kiango esengo ke mibali ya bie balandanga mibali ya mituka balandanga est-ce que contrôler ko yeba ke état d'âme na ye tolalika na église botomoni ser moko ekokota bongo azobeta biso na église nini totala ba fenêtre tomoni ke totala ma douce tomoni ke eza ser moko sans problème totali mopanzi aza na mutu te tokoti mbango e pardon bokotisanga na kati église nini ote nakutana papa moko boye tokenda kolala na ye nakomi kaka na ba 1h2 oyo tonde namoni elongine nyonso en kusu bato mosusu babimaka te bato mosusu baplace ya bongo osimbi porte osimbi poignard ya chambre boye okuti yango akokangama mais mpo na ser wana nzambe asalaki grâce abimi ntango abimi azotala nsima amoni mpe moto azolanda ete ti akoti na église amoni motu kota motu mbeto mombankusu solo te motu na ye etikali lidusu esiko lidusu nkusu ebele basi bino mpona lokoso ya mbongo mpona koluka succès élévation mpona kosomba bamesha chere mpona kosomba bilamba chere mpona koapparaître obima na nani ses frères obima na nani loko mo impuissant mari de moto aza na état d'âme mabe mwasi aza na état d'âme mabe ntango ozozwa ye directement aluli yo akolinga te na nzoto boye nzoto na etelema akolinga te parce que akomi très jalouse par rapport à kolinga susu o vivre na mwasi ya mokili te parce que oza muti esprit ezalaka très colérique akolinga te lelo komba bokongo passe hémorroïde obima na nani lelo peut-être ozobotisa pete obima na nani akolinga te yo bota il faut bota nene bana na molili akenda azalaka peut-être akenda na bochanja mboka mais spirituellement bozani na point de contact eza ba point de contact tala mama papa place ozopelisa moto na nzoto na yo ozolobaki ba point de contact nyonso ozosala ke ngana mutu wana tobima oyeba ye te lokolo bima na mibale ebele lokolo bima na basi ebele oyo adétruit vie na oyebi ete ozobisa nzambe nzambo alola yebi yo ozobisa nzambe ke semasi ya polo mobali nyonso onga na bima na ye mwasi nyonso na bima na ye matikela ngai semence na ye les réseaux troublés santé nanga les réseaux compliqués nzoto nanga les na comme na stérilité na comme na ba mion ba ventre les réseaux compliqués nga moto na nzambe zo pela oya tikela nga na nzoto zika moto au nom de Jésus-Christ de Nazareth tala ne balati la basoni tande balati masque de veste tande ba complications qui me sera opportunité ba chance à vie les autres no même plus au comment comme signe nango pour yeba cause na phénomène na mobali o bobima na ye mwasi o bobima na o mususu pe ezalaka ki plus loin na ndenga ki ndoki oza mari de nuit oza femme de nuit ya maman papa na bino o bia koko na bino bia grande sœur na yo bia petite sœur no o itada mabe mais spirituellement bimaka na yo monde est très compliqué. Ngana Dieu donne na bino pasteur na bino lokona na za domaine na délivrance nazo kutana na makambo. Na eko katalika moboko mam papa moko azola soka lali na buto kaka azomona mutu moko azomona mwasa azobaluka na mbeto. Mais ba geste mwasa na sala ka ozanini. Pe tango soso lali azomona esprit mona kata ndoto pusa na kuna lali pembe na mwasa tanga ponani pusa na kuna. Mokola la ayelenga na église et chance ezalaka mokolo ya combat. Entre temps mon sœur moi c'est dans l'église na bengana qu'esprit ya mari de nuit tango ya une église ayebisinga papa c'est trop ce qui na lali na mona kaka mutu mona kati na ngai azokota entre ngana moi c'est ngai azolba ki pusa na kuna e ya mbalo tango na ye a pusi ngai atindika na ndoto na monike na koena se pe na surtout ki boyi noti malili ya Carole na la muti donc c'est que le mutu na tindika ngai na kwa na se ndela baki tozo ke na église basali la bino nzambe o sambelaka na yeba qu'est-ce qu'il y a au juste na sa motema na bia prière na sala que pas maman ya mari de nuit c'est kaza géant moko très dire et plus loin ako bomelo mobali plus loin mibali misusu bakufa boyoki ndoki te mari de nuit femme de nuit abomaka pe mobali abomeli mobali
abomeli yo mwasi. Nde ozomona ba garçon mingi, ba jeune garçon lelo bakomi très faible, impuissant mpona nini? Phénomène femme et mari de nuit. Phénomène femme et mari de nuit. Ba nuire ba vie à batte belé. Bo cultiste bobima na bango, ba sorcier bobima na bango, ba teta dame bobima na bango, surtout ba cultiste ba baby si ba vie à bana ba se belé. Nga die doni nazo kuta na makamwana. Okomona elongi ya mwana mwasi jeune fille kitoka komi lokola koko. Biloko ezo bime na nzoto ba makwanza moko ezo bima ye. Ozomona ba infection ezo ba traitement ezo silate. Ozomona ba masque de veille, ozomona ba bouton à salité ezo bime na elongi. Asobi ba savon na ba mafuta ndenge na ndenge ezo longwa te. Nini? Phénomène femme et mari de nuit. Ce qui est un phénomène femme et mari de nuit spirituel, c'est un mobile obimaka ne tadamne mabe, moi si obimaka ne tadamne mabe, et ba compliqué la vie à moi si surtout la moi c'est un risque, au consentir bas vendre. Au moment même attend un mois, pardon, au moment même une année, 6 mois, musu soya qui kuna une année 3 mois, mon ba règle était. Et après avoir fait des prières, tu comprends que bimana mutumu compliqué. Nous avons des règles les obimate, nous avons des azos zemi spirituel. Azobota bana na monde des esprits. Et voilà des sera bondozo bake na obala te poani bitumba te contrôler nos vie na yo obimana nani. Est-ce que tata obimaka na ye? Olobika na bimana tata moto kabwana na ye. Atikela yo nini? Lelo point de contact. Omona kate so la na buto mona kozana mobali mogobo. Omona to zana mwasi mogobo. Sera na lela est fort. Sera na zana bambongo na ye. Oyebi place azana bambongo na ye. Alala na ba cimetière. Si vous avez bimana ba garçon, vous avez seulement za bien za kitoko na bambongo. Mazo luka ba garçon pona ni. Pona za na ndako libala te. Mbongo wana ko pesa mbali mo babali ba vandi bebe ba boti ba. Mais azo sala vie ya ko bima na mibali pona ni. Ndazo ba kena bima na ser mo zo mona ngo danger li wa ya ndambo sale sava. Okokufa. Si to bino bato bazana ba payer des robes, bozana mboka mindele. Quelle sorte de vie? Bana nyoso bazali na kindoki mike na kishasa to landa ba